Ntango mwasi nga akufa, bato bayebi ete bango bakata mosusu eh, Wazeko akufi, mais biso bapetit toyebi source na makambo nyonso. Yango nayebi soki eza bato mosusu, mais nayebi makambo ya solo. Source nini boyebi? Oh, mais toyebi mpo eza orchestre biso na biso na mito toa baracine na mouvement haute na mito biso na bageye basoda ya kitira pays, toyebi histoire, toyebi ke na mito vie pene etikala ye ba 3 jours pa daye chance kaka tema mwana Nzambe pam pam pam. Est grave anotambola na ebembe na kati? Te, wana eza wana ba rumeur. Boso omonaki ata mosusu na ebembe, ata mosusu bazalaka kotike na morgue, obe ata mosusu ndeko nde moko akufa, bakotika na morgue. Ah, ok, oui. Mpo moto ata mona ebembe nde na yo ozama voiture soki ebembe otamba ese mboka yango eza yo. Baseri wana bapelaki makasi eh. Te, ti sikoyo toza soka na Eh, bokita te. Baseri oyo rumeur ebimaki akomaki kotambola na babibembe na kati ya ka, donc apelaki akomaki mosika. Na mito eza bato babimisa mokili, babimisa Afrika ya biso fimbu. Oh, na mito eza fimbu, eza selfie. Bato neti bato baa badanger wana, oyo baa badanger. Nabengi mutu danger? Oyo babengaka, oyo bien babetaka rumba badanger na sikoyo bato bimisa na te. Bato bimisa bo sikoyo yebisanga ata rumba nini oyo bato ata mona mwa nzembo, ata mona nguba yeba wana baba motu aza danger, bato mosusu babimisa ba 70 nzembo awa. Donc okomi ta mosusu na okrake, donc okomi na suka, okomi mosusu na suka so mpo yango okufa soni obimisa ba 70 nzembo. Donc esali yo plaisir makasi mpo I love you loko esimbaki te, omoni mpe kuna ndenge mwa nini obi we omoni tokokani cri wana fimbu bobeteli yango sete, bolobeli, bogangi, bokomi ntina baniveau ya baselfie, niveau ya baselfie. Moto oyo abwaka selfie, moto oyo aza l'homme de selfie lelo aza au moins na 3 médailles. Bino eloko te, bozwa na eloko te, mais mbanga ebele ya ebele. Mpona nini? Le tant qu'animateur, soki lelo Gesac Chipoy alobi bon, azozonga Cultura Pays Vie, ekosala yo ndeni? Bon, ndenge aza na ndenge mabe te. Omoni vitesse tokomi nango lelo, tokomi na nouvelle, biso tokomi na high tech, nouvelle technologie. Donc vitesse tokomi nango lelo, nandimi te mwa mai soko ya kwata ezala neti bakoti na kati ya océan mo azomela bagobela mai, comprend? Po tokomi na vitesse ya makasi. Donc vitesse tokomi nango, donc komi vitesse moko baanimation lelo, Nzambe asali lelo na ntongo, Nzambe donc na misusu kutu tosala neti babord tobeta na boya mabe na baanimation. Nzambe na asisi osala to tobotoli ete biso atika biso moto tosala yango. Donc tokomi na vitesse mwa makasi, tosala système ya high tech. Donc nandimi te mwa mai so azonga kwa soki oza so baseka bakitabe kitaba baseka so toseleka déjà. Ouais, voilà, donc salut na bino, bonjour, bonsoir, ça dit, ça dépend na air nyonso to yo botala émission oyo, eza bongo Freddy Akimbe Doli Doli Lorea, le petit frère propre ya Ange Akimbe, moninga Yannick Tantoudi Weber et Yannick Enzanga Platini Chipamba Chipambalo, pour nite na Junior Touareg. Junior Touareg na Canada, donc papa na Preston et pour nite na Gédéon Mavambu et celui qu'on appelle Jemima Divine, Merlin Bao, Merlin Bao, Merlin Bao, moninga ya Eric Maindo, Kovo V20 Kaka, l'international et na yo pe lisusu bienvenue Ndombe. Freddy Akimbe lelo aza awa na Ngeringeri esika oyo Félix Wazekwa arepetaka. Naye koluka S grave te, mais naye koluka moto oyo asali abwaki oyo bato tu bayebi fimbu. Komone bongo babengaki Nzambe ya animation, donc eza Eclipse Mososo. Eclipse Mososo akoexpliquer biso animation wana ya fimbu wana, idée wana. Et na ndenge bazwaki idée ya ba selfie, babeta ba selfie, là automatiquement je vois Flabel Akimbe Winnie, donc Flabel Winnie Akimbe, Eliane Loulou La Rose, Giuliano Erkamel, Julie Mekatol, Trait d'Union, jamais Zala de la nation, un bon tonton, tonton Banda, l'homme invisible. Ça dit, nous vivons l'époque de la nation. Et www.cleboa.com, et Zanango toujours en forme. Evra Bisango, le très puissant, Junior Kosi et Kovo V20 Kaka, l'international, Ozanakin, Mima Wetu, Mima Wetu, Mima Wetu, Yona Bela Dinganga, Ozalaki mère 1 okomi mère Milan. Ozongi mère Milan parce que ozokipe bato na ba pantalon, ba collant, ba pampers, ba nene, ba nene. Donc ça dit yo vraiment batika au place ozali. Tokutana na Eclipse Mososo, tokosolola comme ça nga na bino tokomi na suka. Herman Emporio. Osalaka mosala ndenge osalaka yo na Saint Kitoko. Muzombo droite, Jamo Zanga, Gigi Dai le vrai et Jires Bondo. Masalanga Dazoflex, Belgique na eza calme, vraiment ya calme. BBM, BBM, Mister BBM, mas mutu nanga kati et tokutani na suka quoi. Manager nanga Edi Akimbe Kitoko. Voilà donc ndenge na expliqué bino na annonce nanga naza na Eclipse Mososo. Eclipse Mososo aza moto kutu représenter te biso tout toyebi ye. Toyebi ye ba savoir faire na ye aumeli mingi na culture ya PIV. Ntango mosusu pako mpe déjà na ba projet na ye mosusu mais tokoyi bongo kaka na kati awa ngalingaka nde vérité donc boyebi bota ba chéri mais moto na vérité Herman Mpoyo wana ezala kutu eloko ya kodute te et Paolo Paola Schengen maman na prince voilà automatiquement je vois c'est lui qu'on l'appelle. C'est lui qu'on l'appelle, Gédéon Mavambu et Junior Touareg na Canada, papa na Preston quoi. Eclipse Mososo bon. Bien Freddy Akimbe tokos kani toswana nzambe. Yo yo sola bien nzambe. Oh ba toswana toswana ba WhatsApp, toswana ba ndinga ba ndoto, na ndinga ba pride na ba façon tout. Au moins ba kina boire une tine na WhatsApp. Soit zui idée neti mikolo atotindela nga fimbu ah, petit nanga nde nazwi bord moko boye mikolo fo beta yango ah, vie naozela papa atinga na WhatsApp azwi na travail na nyati deux fois te. Deux fois te basoli na nzambe fimbu et tout fimbu wana idée ya fimbu eyaki ndeni te nzambe atindako na WhatsApp omoni tama na bake naza yesu ya baanimateur. Donc on a censé kosoana nzambe parce que naza yesu non parce que naza le seul animateur au pour le moment où actuellement au azo lutter contre les insanités de la de l'animation congolaise parce que biso batala tokomaka toujours pour ça buzz il faut toujours bêtise oluka moloko moko bo partir surtout mwasi moko bobwaka po bato bayoka soki ndeni ça so ndeni en même temps ozobosa kobebisa mœurs obebisa avenir obebisa bano bakola bano baza ba futur cadre ya mboka ya lobi quoi. Yango te mana samaka na yesu bayokaka te bon ça va okola bozokoka te sikoyo nazoya sikoyo na ba acte en tant que nga moko naza nanu yesu na animation mais naza susu idole ya Jésus Christ yana kopase sikoyo na ba acte nde yesu akotaki na kati ya église amoni bakomisa église wenze bazoteka bani bani oh mais aza mpasa prai ndeni moko komisa bawenze boye asala ye nini azwa ye fimbu abeta ye fimbu ntango abeti fimbu mbala moko église ezongi normal donc pepele yango mpe na ye na système ya fimbu mpona azongisa bato nyonso na tout droit. Baanimateur to babwaka ba bêtise wana soko pati pati fimbu faut bozonga na temps bon yango mpe normal parce que nga na bango tona moto wana écart ya différence donc na na écart mwa monene na bango parce que place nga nazali bango na bakomi te bango baza na limité si parce que bazobalukaka na rompe moko na ba bêtise mais nga nakende ya mosika na mwa dia ke non na yo comprendre ke kobinisa mokili se mpe mama na succès mama na buzz kaka na conseil kaka pamba parce que conseil ya moto koyede mpe mutu ya façon ya mona est-ce qu'on a film pona et puis film eza na couche nyonso ya société eza na bureau eza na église eza na parlement partout elasaka motu fo sala mosala na droiture batie place moko bosala mosala yo ozoyiba so bakangi yo ozwa fimbu na fimbu eza mpe corriger bato nyonso baosala mosala mabe voilà. Fimbu eza mpona acorriger bato nyonso tu baza mabe mais I love you générique nango bobwaka na bino yango te générique I love you ezali pour preuve so otali film oyo ya première version tobeti yango oyo nabwaka bina dansa bacouturier yolele singi ekota na tonga toko bina dansa bacouturier wana sikoyo tozwa clip ya tokota na kati ya coffret ya baclip ya I love you parce que tosalaki I love you ezali nano na baclip nyonso te ezali kaka clip ya générique na nzembo toyembi le millionnaire Pito Lukaya na ba grande dame Katika N na quelques chansons sikoyo baministère mpe batia banzembo esengai sikoyo efale tosisa baclip wana tout misusu tosalaka na Luanda akoyo ebima sikoyo nyonso esilaki sikoyo tosali sikoyo bouquet toboye kwa eza bouquet ya barumba tosali sikoyo générique ya film totie sikoyo wana donc I love you ezali na bouquet ya baclip nyonso ya I love you eza mpe na film na kati eza déjà sur le marché bato baconsommant déjà talaka Pito Lukaya nzembo tobetela ye ye moko abengaka donc deux fois te parce osenga so nzembo mosusu mpo asantaki bayembelanga na mais bakosa ki amna bapesa na valeur na ye quoi. Donc I love you eza nango déjà ezobeta nango ezali kopesa esimba nango quoi eza nango déjà eza kaka bijou moko boye film eza kaka bijou moto basi na kati ya collection ya bijou tozala nango déjà po I love you eza mpe kaka bijou tozala nango déjà. Esu bijou mosusu tobakisa na kati ya collection. Donc I love you ezali se bima nango diabo kaka o maye o maye, bakisa mai moke, eza nango baunité taka bakineti baunité yo na binga na bango. Toza distance, toza na distance ya molai. Taka animateur na Kongo akovanda babule, asa krika ya unité, amona etika so babule bango unité ndi telefone olukaka parti moko ya nzoto ya mwasi na bwa pote batiangaka te. Me nga na bula nde toza boye. Fredi Akimbe, mpo tokutana, tosala émission, tobengani na bacombo omwa passe bule ya Yesu ekende yango nabeta unité o. Tozalaki kosolola, crédit esilinga, unité esili, tozalaki kodévelopper, kasi combo ekati. Tindelanga unité, flashelenga mwane, tobetama solo ya lolango, comprendre noze fois te. Voilà. Ah, Nzambe, makambo oyo nayebi te, mais nalekaka na étape yango. Nakozala na deux questions, mais deux questions wana, tellement naza moto na vérité, nakoloba na nga kaka vérité malgré koswa yo, mais ozalaka obligé orépondre yango. Est ce que okorépondre? Ekufeli te ya to na émission ti pose kaka baquestion, biso tozala torépondre. Biso mona ve bato ba baquestion eza ya yo, baréponse ya ngai. Yo pose kaka baquestion na torépondre, tomeka korépondre. Fimbu eye après I love you, c'est ça, non? Ouais. Donc I love you esimbi te, bobendi yango. Sikoyo botie fimbu mpo ebenda album, mpo album mpe emata na niveau nango, c'est ça, non? Te, eza bongo te. Natoba tout à l'heure, omoni, okozala na bijou no mo, osomba ata mosusu 500 $, collier no mo banor, osomba 500 $. Rien n'empêche okosomba eloko ya bijou ya 500 $, okosomba soki ota bijou mo ya 100 $ te, okosepela so na bijou mosusu mpe ya 100 $ mpo osombi kaka. Donc natoloba tout à l'heure, fimbu eza kaka bijou tobakisi na kati ya collection babijou tozala nango déjà. Nomoni I love you mo eza bijou, yokango bien te. Yo na lobi, omoni, mokili tokoma trop attiré par babêtise, trop de bêtises ekoma même koaveugle bato. Moto acomprendre su te kino makambo eza mambo solo. Moi baba mosusu osalaka neti générique ya love you, so otyango, totie mosusu après 5 ans, otie bagénérique mosusu, ocomprendre ke ya biso ezala toujours na valeur parce que eza na insanité te. Fi neti unité ti mokili ekufa, basalelaka baunité, banda obenga. Donc ozalaka mposa crédit mpo tiaka na téléphone. Mososo. On comprend. Mososo. Oh. Mososo. Ngai ya Kimbe, naoyoka oyo. Mososo. Nazoyoka yo. Générique I love you esimbaki te, nakosi? Wana yo moto olobi. Mais kasi bato tu bayebi te générique ya I love you esimbaki te. Eloko sikoyo nde eye kosimba eza fimbu, c'est ça? Et puis fimbu esimbi mpo bajoueur togagner CHAN batellement ke ezalaki soki batie bi bazo bakende, fo tobeta bango ka fimbu. Fimbu esali ke générique na bino ezwi ampleur, ezongisi bino lisusu studio, bokoki kosala yango su, tandis ke bobandaki ata kos'attendre nango te ke non, ekoki mpe kosimba. Bomoni, eza wana makambo na oloba oyo. Papi Ndombele ayebi na kati ya lubangu, Papi Ndombele ayebi makambo na oloba oyo na miniti oyo. Bof Beros, yo yebi g, donc baza ebele, bamarcelo Kavula bayebi maso na oloba. Omoni nde eza boye, bajoueur babina, babina te, ezaka honneur ya Congo. Et puis sikoyo mituna mabina yango mpona nini? Parce que bagénérique tobima ebele, ebima ebele. Un joueur ma oyo azalaki neti Joel Kimwaki bongo Kapo que je sali, bameshak bango to bamatampi, bacoach Ibenge, taka Ibenge, un responsable bongo ki bazobeta compétition moko monene mo oyo bato nyonso baotala, monde entier ezotala. Bamwa sikoyo bajoueur na biso batie bi babina eloko moko ya buzoba, eya na sens te. Ezolasaka tosali œuvre oyo eza na sens. Donc totika to abenga ata joueur moko te allo eso botie bi bobina fimbo, rien. Bango basanti ke taka tobeti contre, taka bapays tobeta, tobeti contre Barwanda. Oyebi nga masolo tozala na Barwanda, oyebi Barwanda, Bangola, donc bavoisin ya biso tout. Sikoyo mpona osignifie esengo wana, oloba nini? Obaki oyo mama abaki so nakesala soni nango nasala soni te, obaki non, bazwi fimbo. Banene na place wana olobi wana. Te, toloba te. Place wana olobi, vraiment namoni ça va. Te, eza neti train ke train de Mama alobaki nini? Nayebi te, fo fo tuna bamare yango balobaki wana. Jour mo ata makambo na kosala yango te parce que ya buzoba, baresponsable baotala biso na miso. Donc bato nde bapoli boye, seke bazwi fimbu, comprendre. Donc eza eloko moko, donc elasaki tosala eloko moko eza ya bien, eza na sens. Kolobaki oyo générique I love you esimbi te, bon, ata Esimba te. Bon. Tokata mbuso bosarto générique ya love esimba nango te, esimba nango te. Mais sikoyo fimbu sikoyo eza ya banani? Eza kaka ya biso. Mais eza na kati ya album te. Te, mais eza kaka biso. Mais eza na kati ya album te. Mais eza soko kaka biso. Mais yango nalobi te, eza na kati ya album te, eye après. Biso osala fimbu na sens tosala yango neti bonus ya I love you, mpona omoni ntango Nzambe apesa so makabo. Sikoyo nalobi I love you, nabi bonus te, nabi I love you. Et puis na se basé plus po totika na biso chant bachante, nabi bagénérique, parce que nous vivons l'époque de générique. Bagénérique oyo esauve bino eza fimbu. Fimbu wana mpe sikoyo eloko epesi yango ampleur, parce que bajoueur bakomaki koyimba yango trop, bakomaki kopratiquer yango. Eza normal mpo eza eloko ya bien, eza eloko ya bien. Donc eza eloko eza très bien, très très très. Kaka nango. Te, biso te, biso nde eza boye déjà. Ntango omoni film wana eaccompagne film, tememi victoire awawa, epesi bajoueur force. Eza eloko biso osalaka na bulu, kuta bajoueur tosalaka na bulu kaka non kwa tozosala baclip ya I love you. Toza sikoyo générique oyo Nzambe atindi so mikolo oyo, tokota yango esalaka po baclip wana ezalaki barumba na barumba kwa eza générique ya love ese ebimaki, tobakisa yango sikoyo générique ya fimbu. Sikoyo tobeti so fimbu, ebini yango mpe déjà bato baza bini même na baprovince totambola, bato tu fimbu na fimbu dega toti balonda fimbu ya liwa. Obetenga mpe so lisolo ya Lwanda susu. Kasi noloba pa fimbu mpe ebetami na Lwanda. Dega piako bino bosala na Lwanda. Ouais, eza balesondi. Lesondi te, parce que baimage eza te. Bobeta na Atlantico, bosala mpiaka ya degré moko, botikala mpe kutu ata kolobela yango te. Eza ke bato bafilme biso, efaye basala, batina biso baimage po biso ozonga boye rapidement po tozali na makambo faye tosala koto. Mais d'ici baimage yango ye nango bolanda yango déjà. Esala sikoyo, esala sikoyo ke tobeta, tobeti film wana, tobeti na sens moko te ke neti oyo ajoue asoni te. Tobeti kaka eloko topesika bacongolais bajoue moment asanti ke non, na minute oyo synonyme ya victoire na biso contre bavoisin na biso oyo mpe ta mosusu batiaka so bamal à l'aise, eza ke bazwi fimbu yango babinaki yango. Eza eloko moko ya bien. Tala sikoyo na orchestre neti oza Congo mobimba, baorchestre eza combien? Baorchestre minene eza ebele, mais baponi fimbu mpona nini? Bayebi, parce que bayebi orchestre eza etambola na droiture, babwaka babêtise te. Mpeza eloko eza na sens, omoni eke mamona sens nde togani basi mamo fimbu un mamo. Ministère ya sport emoni ke bato deux fois te na gouvernement mboka me bato deux fois te. Ah, Google vraiment bino, il faut baaccompagner Léopard po talaka nde babeta fimbu na bino, babinaki yango boyeboye. Yango toyaki toaccompagne bajoueur, tobeti na Martyr. Talaka mokonzi monene neti papa André Kimbuta, jour fi André Kimbuta nani aza na bon mokonzi na gouverneur ya ville oyo ke atemi boye place mo boye en plein bato nasala bino ya danse mo boye, mais abini fimbu parce que eza non déjà leçon mobima mpe eza facile, et puis eza donc un responsable babina yango, tu vois. Eza na sens wana. I love you eza album oyo tobetaki yango déjà na minute oyo. So obimi na baba, otuni kaka mwana nalambi biloko ya kolia, balobi na bakisa mai mai fanse kitoko, alambi bilia mai mai mwana bakisala didoko esi mwana oyemba o maye o maye bakisa mai moke. Donc eya bato bayebi yango. Donc eza, mais je te jure, omoni eza boye. Kongo soki eza ndenge nini, omoni soki tosali neti eloko po ya biso mo tosali yango, tosali neti eloko, tozosala soki eloko mosusu oyo eleki oyo tosalaki wana, bokomobuleta mosusu oyo wana nde esimbaki te. Mais na époque ya oyo wana mpe bomonaki oyo mpe esalaki, tobetaka baconcert, babina bina yango. Donc voilà quoi. Donc boyina na biso, biso te tobenga joueur moko te, tobenga mpe ata coach moko te. Film bosali masolo nango, yango eza levi esali masolo nango yango. Lelo ministère eyebisi biso tobeta sikoyo deuxième version ya baléopard sikoyo ya fimbu. Yango tobeta bon sikoyo Léopard fimbu na fimbu oyo déjà ebimi déjà, botalatala yango wana. Donc oyo nabwaki bamatampi ba bajoel Kimwaki, bameshak, bacoach Benge, donc deux fois te quoi. Voilà, donc ndenge alobi deux fois te, Merlin Bao olandi ndenge alobi de la nation. Yo olingaka sikoyo nakeba biloko ya boye. Sikoyo Eclipse Mososo, bosatandaki te bajoueur baobina fimbu, me babindi yango. Bosatandaki te gouverneur André Kimbuta akobina yango kote wana na koya nsima. Mais eloko esalaki bokei mpo bino bozalaka makasi, soki bosali mwa eloko bokangamaka kaka place wana. Le bomoni ba André Kimbuta babini banene, bozalaki na likambo ya oyo bato tu bayebi, bokendaki kobalola fimbu na version concert wana. Kutu totiaki yango déjà na Cleboa, www.cleboa.com. Boke kokopie ti o selfie fimbu mpo batya bino kaka. Heureusement bajoueur baye banene selfie. Bolongoli lisusu selfie. Déjà maman wana oyo wana eza tobeta, ezali na concert moko tobeta wana, eza déjà bajoueur babina deya film déjà na nini oyo wana, babeta deya coupe. Ezali jour ceci, ezali soki quart de finale ou bien demi finale, bilo mwa bongo. Wana eza na kaka sens ke tosalaki idée. Selfie eza photo te, selfie eza photo bakanga. So mindu eza na tie téléphone, tokangi selfie, tu vois. Oyo nga nayebi na motu na nga, selfie eza yango photo. Bon, nayebi na te so selfie oyo ozolobela. Puis biso mpe tosalaki eloko na selon biso moko, tomonaki ah te. Déjà oyo boye bozobina wana. Ben oui, parce que, mais selfie bakanga yango boye ti. Ben, mpona nini bokei koluka idée kaka ya kosala boye, pa film? Moko toyebi non, ah, tovandi boye, ezaka nde tosala conception ya biso. Ah, bu tobeta match contre Rwanda, Barwandais baye oyo te, bokela biso mawa banini, talaka biso na bino toamba voisin. Soki bolingi bo tokangisa photo, bon, ah, tokangisa photo. Non, oyo te, selfie. Ah, selfie, yaka baluka kamata ya yo wana ya bale, parce que selfie eza photo, tu vois. Oyo nga nayebi eza photo. Toyoba soki na sens ya makambo ya bale, selfie oyo soki ozoloba, nga nayebi yango te, parce que je suis désolé, nga nayebi to biso tosalaki idéologie na biso. Non, tobeta contre Guinée, Baguinée bayo, biso kutu nde eza boye, tozala na biso mwindu, so tosoki topakola mafuta te, bilo mwa bongo. Boyoki soma mpona match oyo, banini banini, bwakutu toa bandeko, bwakutu tokanga ta photo. Tokanga photo nango oyo te, selfie. Ah, selfie ya baluka tandama wana pia. Mpona nini kaka selfie? Mais parce que ntango baye, bazali na baappareil ya photo bote, bazali na batelefone. Bon, selfie bazango na telefone, ozwi baye oyo tokanga selfie, biso tobona. Mpona nini bakokangaka selfie, photo kaka? Bokoya na idée mosusu te? Bino boyaka na selfie. Te, selfie eza photo, eza kombo basala. Soso. Nabi. Mososo. Na ndenge mabe te, bosikise ngai. Moi ntango mosusu na Congo, bandeko mosusu bana poto bayebi yango déjà, ebima yango deya kala kombo wana. Ntango mosusu na Congo nde ntango mosusu tokomo découvrir yango na mwa retard. Mais ebima kala, eza kwa fimbu ti Papa Chéri mpe abina yango ti, oyebi te? Rien, abina ouais. Papa Chéri abwaka fimbu et tout, gentamicine kutu moto abwaka yango. Bon, nayebi te. Biso siko tobenga bino baphotocopie. Te, abwaka fimbu wana ndeni na nayebi fimbu oyo jante abwaka te, abwaka fimbu ya ndeni? Abwaka fimbu te. Je suis désolé, nayebi yango te, parce que fimbu oyo nga na oloba eza fimbu oyo mikolo oyo Nzambe asali mikolo nga. Mikolo oyo, oui, parce que nga na obeta eza fimbu oyo Yesu abeta na église. Ntango akotaka, tamoni bakomisa église wenze na kanda na te, bapoto babi: "Ah, Paul, oye bato na te, bango to bayoka te." Po Yesu mpo azalaka yanke taka Yesu. "Ah, bato na te, bango trop bayoka te, yelanga fimbu." Baluka o te, Yesu talaka yo teleka biso ya tokanisa ta photo. Ah, tokanisa photo, non. Kaka photo. Baluka tanda ozwa yo pia, comprend? Kaka photo. Ben oui, fimbu eyomona bai soko pati pati fimbu. Nga bafimbu oyo bamalo oyo olobi na JB, nayebi na nga te. Jean, c'est mon pote, mais je suis désolé, so babwaka fimbu no yana, mais na miti oyo so obeti histoire ya fimbu, bato bayesi soki eza na culture pays vie, voilà. Ezaki ndengwe, ezaki ndengo fimbu mokolo wana, tocomprendre moko cellulaire oyo abwaka déjà fimbu. Mais changement ya mwa plateau ndenge ezalaka kaka po toza esika ti www.cleboa.com, totambolaka, tambolaka, tambolaka, namonaki mwa naturel banzete. Sikoyo naye na mwa décoration podium oyo Félix Wazekwa abetaka babiloko ni wana, bafase ni wana, akangamaka mwa trop, mwa trop, mwa trop, mwa trop. Mais mososo cri wana fimbu, bobeteli yango sete, bolobeli, bogangi, bokomi ntina baniveau ya baselfie, niveau ya baselfie. Moto oyo abwaka selfie, moto oyo aza l'homme de selfie, lelo aza au moins na trois médailles. Bino eloko te, bozwa na eloko te, mais mbanga ebele ya ebele, mpo na nini? Banaye te, bazwa bamédaille yango wapi? Chancelier moto apesa bango te. Médaille oyo bato bapesa bavie bokulu, ba JB Mpiana. Bango nyonso. Wana te, wana eza bazwa ta selon carrière, temps ya bacarrière oyo moto asali quoi. Eza wana ndenge mabe te, eza mpe na baartiste mosusu mpe mpe bazwi na bango te. Bafali mpe baa baartiste minene, bafere bango mpe bazwi na bango te. Donc c'est normal, parce que babengaki mpe biso basiso te oyo tozosala yango par rapport, babengaki tozosala yango par rapport ya baannée oyo bacarrière bato basala, nombre mwa baannée, mwa bacarrière moko boye. Yango eka na basens, eza wana ndenge mwa mabe te, totrouve mpe normal. Temps nango mpe ya biso mpe eza eya nango, voilà. Eza yango mwa grave te, mais essentiel ke tozwaka mpe mwa batrophée mpe na babiloko basala. Tozwa trophée mo dernièrement ayoti Afrique du Sud. Bamembre ya jury bazasala bakora kala, basalaki eloko mo baaward moko kuna na Afrique du Sud, batindela biso nini, médaille ya Monsieur Google na nani na diplôme na ye. Tocélébraka na rep awa, ezalaki mamo en duplex, en direct na Afrique du Sud, quoi. Donc tolobaki escrave moko babongo aza bagénération moko bane moko na baFally na baFerre? Te, eza likambo ya temps ya carrière. Aza Yango nalobi ti temps ya carrière wa. Ba bagénération moko te. Eza ke neti bapapa oyo babanda musique avant bawaze, quoi. Même baJB na oyo babanda musique avant Waze, quoi, parce que Waze déjà, il travaille d'abord en Europe. C'est un intello, tu vois. Il travaille en Europe et tout et tout. Attends, azali na parolier apesa banzembo oyo efula lelo, bamise mpe ebele oyo mpe akoma odondwa lelo. Nani baoyo apo oyo afula akoma odo? Te, non, boyebi. Biso toyebi nini awa na 3W, tolingaka vérité na clé boa. Apa nati vient so vie beaucoup oyo ma reconnaissable na tokobenga mokwa bongo Félix Waze, quoi. Il m'a osenti que vie moko boye, donc reconnaissant, donc normal ke moto apesanga banzembo, mais neti bato mosusu te bapesa banzembo. Nani? Miyanke, on comprend donc. Nani? Te, na ma temps ya otanga makoma te, de peur ke nasala publicité. Boyo obeti lisolo nde po Te, nga nabeti lisolo na bavie beaucoup naza reconnaissant. Bato mosusu na kotanga koma bango te, po biso na bango avant tosola, ifo Nzambe Satan babeta dame. Banani? Basali course ya 100 mètres ya marathon et puis basali susu concurrence, babi na fimbu. Nani? Donc oyo gagné wana, après biso tosoli na moto yango. Donc bajunior Wendo baza na ntango otanga bakombo na bino te, bachéri be ba Ya mouvement junior, moto azali ya mouvement junior, moto azali ya mouvement bachéri be, azali ya mouvement malongwa, asala makambo na ye tozo parce que bato Bagesak. Ocomprendre? Donc nde eza wana, eza mamo boye. Ona bi te, bagesaki moye bosola te, fo Nzambe kaka. Eza na bato mosusu oyo Nzambe oyo vie apesa bango banzembo efula bango lelo, bango maloba ingrat. Esa nani nzembo? Na ntango de exemple mo vie beaucoup la reconnaître ntango déjà apesa mpe bamise ebele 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 mosusu mpe makeye lelo na Congo. Mais Jos Dienda, zala ta reconnaissant, bapesa yo nzembo o reconnaître. Bachose basala bango bamusicien oyo bazali na kati ya groupe na biso. Nani kasi, nani? Misusu. Nani? Oh, bato wana sikoyo, mpo totanga bakoma yango, eza un peu difficile. Nga natanga na nga mpona aide yo. Apesa Papa Chéri nzembo? Te, Papa Chéri te. Le roi de la forêt? Te, le roi de la forêt te. Papa Jano Bombenga? Te. Ah, wana bavie bapesi nzembo nde. Bozi? Te, bavie bozi sikoyo ba bavie oyo bacontribue na ebandela carrière ya monstre. Monstre ainvitaka bango na album na ye, bayembi, batie bavoix, bayemba na batabula. Ataka moto ete tabula epo oyemba na ye, amonika moto mo atindi te, motu mo petit mo aza aza mposo oyemba na disque. Ah, petit ngo suna yango atinda na texte, donc monika nani vie tabula ye question na réponse ape. Ntango atalaki kaka texte oyo kaka Google atindelaki, kaka bazima mo crack abi: mais comment moto na mokili akozwa baphrase ya bagenre oyo etia ekiole amamoni sito? Bayemba, bayemba na bamadilu, mais c'est sûr que mpe bazwaka mpe mwa baide ntango mosusu mwa baparole, tu vois, basens. Adolphe Dominguez? Parce que Google aza parole. Adolphe mpe deja basala mpe featuring deja na vie na kati ya album na babande mpe kaka vie. Ntango osala bacarrière, Adolphe mpe asala nde masolo, bajanana, bajuna janana, bavie bokulu, presque bamusicien tutututu wana basala mwa eloko ya Google, parce que ye aza parolier, aza kopesa nde banzembo wana akoma na musicien te. Ozo bavie madilu, babozi, badolphe, ocomprendre, baza ebele, bajuna janana. Donc des fois baza ebele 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 ebele. Bongo ba le grand Mopao? Comprendre? Donc yo na oloba album sikoyo topapa sikoyo mikolo eza sikoyo. Nga natuna question mosusu. Yo na oloba kasi. Nga natuna boye: olobi na nga babozi banani to bayembaki, bapesaki bango titre te. Mpona notangela bakombo, nakomi sikoyo na niveau ya kotangela. Ok, le grand Mopao? Oh, mais ye mpe wazo bapesa ye banzembo, boyebi yango te, bolinganga naloba yango. Apesa ye neti nzembo nini oyo? Bapesa banzembo ebele. Nini? Ebele ya Nini nini? Ebele ya Nini nini? Comprend, banzembo neti ba rive gauche, banzembo ebele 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 ebele, bapenepene aéroport, banzembo ebele ebele, basanduku na mosuku basango akwa, ocomprendre? Yango wana nde moto ematisaki Kofi Olomide. Ocomprendre? Donc osenti ke Google Yango nde moto ematisaki Kofi Olomide. Mais ntango moto apesa banzembo oyo ezopropulse, eza neti vie bokul par exemple bu ekomi na période moko aluka sikoyo banzembo. Google apesaki dixième commandement, moto apesaki dixième commandement, senti nde esala ye buzz. Bu azo aza cope mo na petit nanga ndeni pesi nga cope nzembo na nzembo mombo ya feti vie abeta so sabi na sa nzembo asa nzembo asai sai asa na na journée moko tout le monde sai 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 vie na vide vie oka vie crack vie abeta sai sai tout le monde esa nzembo ya monsieur Google oyo vie okula yemba. Donc apesa banzembo esala bato bagenre mo bapaka nde vie beaucoup vraiment na festare parce que reconnaître, mais bamosusu nde baa baingrat. Lelo mpe so bakomi mpe lelo nde baza mpe bayebake Google mpe acontribua trop trop na baidée, na baparole, na banzembo et puis na bastyle ya nzembo, mpo bato mosusu seri wana baza kopesa banzembo na baviva, bazali bacachet ya banzembo baviva. Ntango vie bokula ye na ntango Wazekwa ye na cachet na ye, akoma opesa banzembo, azwa ayibi bord, avimi nango. Sikoyo nde vie okunda bino avimba vimba, avimi oyo nde cachet na ye. Un temps ekomi neti oyo identité na ye. Yango ntia koma oluka baGoogle ntina ndenge na ndenge ntina na ndenge moko ya molili obomaka moto aza so na mokili te, ezalaka te. Oyo komi mosusu misi te, oyo makambo mosusu komona makambo tosaka mama misi ekomi tia niveau aboma motu. Yango eza na bato mosusu, biso moko tosoka ti mokonzi Nzambe asata bosa concours abeta dada wana, tosoli na bango, tu vois. Yo mela bato baplan et puis comme luka ntango fi bula, mais petit nanga Félix, yo pasala mongo okoki koyemba, yo opesa bato banzembo, yo mpe okoki koyemba, petit nanga okoki koyemba. Buru bakota na vie beaucoup si babeta bord, ah, ye mpasi azalaki moto oyo yango bakate wana toujours combattre ti lelo. Moko mpo ekoya boye, place moko boye oyo te, omoni kutu vraiment toyebana so mpe makambo tokoma toseka, tozali ta bato, mais tobimaka na ndenge ya mopanzi boye. Nini photo baluka tandama wana pia, ocomprendre? Nzambe, baétudiant oyo boza na Turquie, Maroc, Canada, partout, balandri Sarkozy, Landri Mbumba Sarkozy, quatre fois, Frank Ndongo, Charlie Kasaka et Christian Kambale, Jonas Lokolo, Fernando Mbaya, Salon LTC, Aimé Bidosha. Bomoni sikoyo Aimé Bidosha, Aimé Bidosha oyo nabenga bongo mon ami personnel, banapata o Dasoflex. Mais Aimé Bidosha, yo ozali autoroute Eclipse Mososo. Est ce que oyebi ke bato lere bafandi bayoki olobi olobi olobi, balobi e ta pecho akozala mpoma motu te par hasard? Te, omoni, même bato mosusu mpe na mokili oyo balobaka ntango mosusu vérité taka Yesu mo bamona nde moto aliboma mpo azalobaka vérité ayeni na mokili. Donc motu moko ayeni na mokili esi bino ma vérité, sinon nde eza boye, oyo osala oyo eza mabe, ya malamu yango osala boye, tambola, kofinga te, koyiba te, bobobobobo. Donc esa ndo makambo ya bien. Naza mwana Nzambe, Nzambe atinga bato omoni nde efuti babaka na kuruse. Donc na retrouve normal parce que mokili eza bongo. Yesu ye moko kutu oyo aya bana na mokili, biso kutu soki baministre ta mosusu toa bato barancune, mais itaka Yesu oyo amona na ye ngai ndenge aomonela. Bon, ça engage que lui oyo mpe ayebiki akota mpe émission na petit azobama, parce que mamona azoba oyo eza mpo navandaka na Google, navanda na motu aviva makambo wana solo. Ntongo moso enga akufa, bato bayebi ete bango bakata mosusu Wazoko akufi, mais biso bapetit toyebi source na makambo nyonso. Yango nayebi soki eza na bato mosusu, mais nayebi so makambo ya solo. Source nini boyebi? Mais toyebi mpo eza orchestre biso na biso na mito toa baracine na mouvement haute na mito biso na bageye basoda ya Cultura Pays Vie. Toyebi histoire, toyebi ke na minute oyo vie pene etikala ye ba 3 jours po adaye chance kaka tema mwana Nzambe pam pam pam. So babeti oyo lisolo kolela kondima te, ah, bakoma ntina niveau asale boye. Donc ya bato mosusu moke tokosuwa te ti mokolo Nzambe asata babeta jeu de 6. Bakoma ye na niveau wana te parce que ye moko nde mutaki no simba bisimbasimba na ye. Non, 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 eza kaka mpo nomonaka makambo moko nde ekeka misike kaka boye, mais motu mosusu epesi esiko moto nde eza na boye tema nazoetufi na bafaçon to ezosimba te. Donc il faut naleke kaka koma ti na niveau wana vie atikali ya ba 3 jours po adaye so ebango te, ye mo mpo aloba wana baémission. Bango na baémission na kato moke, rumeur ou pas rumeur, nayebi te, mais elobama quand même que est grave anotambola na ebembe na kati. Te, wana eza wana barumeur. Boso omonaki eta mosusu na ebembe, ta mosusu bazalaka kotika na morgue obe ta mosusu ndeko nde mo akufa, bakotika na morgue. Ah, ok, oui. Mpo moto ata mona ebembe nde na yo ozama voiture mo ebembe otamba ese mboka yango eza yo. Baseri wana bapelaki makasi. Te, ti sikoyo toza soka na bokita. Seri oyo rumeur ebimaki, akomaki kotambola na babibembe na kati ya ka donc. Apelaki akomai mosika. Na miniti oyo eza bato babimisa mokili, babimisa Afrike ya biso fimbu. Oh, na miniti eza fimbu, eza selfie. Na miniti eza fimbu, parce que totali grand événement oyo na bamillionnaire na baQatar bavandaka boye, baotala yango. Bamillionnaire baluka basomba bajoueur, baotala na bajoueur oyo so batie bi bakokenda ko babeta eloko mo boye, eza ino basipona te. Oh, mais je te dis, baoma bajoueur nde babina, bazotala yango na TV, baotala te. Eza danse ya artiste moko congolais, Félix Wazekwa, moto aboko animateur nimo boye, ye so baanimateur tout ya Congo, équipe solaire mosasa. Tozi bacoup de fil na bamiki baya baseso ya ça va, on comprend. Donc même bajoko na biso badie mboka na poto so batie, bakomobinaka fimbu. Masa babeta na no masa na biso mosusu nani, babolasi bango tu so batie bina miki, babinaka fimbu. Eza eloko moko international. Ata mosusu mpe omwa mpe ka bebu nde vi na biso Kaluji asala ndombolo, etika identité musique congolaise. Omwa mpe ta mosusu fimbu mpe etika identité musique congolaise, parce que fimbu esila te. Chaque fois tobeta match to toganye, fimbu na fimbu. Voilà, mais eza na Merlin Bao abi na nga na tuna question moko. Est grave apesa Mopao banzembo, mais ti lelo Mopao banzembo esalaka ka succès, mais oyo ya bino eza banzembo mwa kokoso. Mpona nini? Yo nde moto oza grand parolier, okabaka babiloko banini, mais oyo ya yo moko ezosimba te. Te, biso fo boyoka banzembo na sobe, ntanso bokona litoi moko. Omoni, mingimingi na mokili, tellement tokomotana ba vers la fin des temps et tout, bato bakomi mingimingi captivé par babêtise. Moto aza na mposa, afandi place moto mosu atie badrink na baye basky na ye, aka mwa elobo mwa bêtise oleki. Natopesa exemple ya Yesu. Mabe abaki na kuruze, ntango batemisa Yesu na Barabas, motu ma viola bato, bato batika mwa Barabas. Eza yango normal, tokomi attendre de la fin. Donc mamokomi na basorte tout, moto akomi préféré mimi bêtise, afandi place moko, bayoka bêtise, ye esala ye bien ke ayoka musique moko boye et en même temps azozwa conseil, azokama maloba oyo Nzambe asala yo na ntongo. Mais soki bato bayokaka bamusique na biso, oyoka eza baministre. Mais je te jure, biso ovanda na bonabi ya bon initiki, eza koloba makambo parce que mbanga mpasi. Biso président na ngai aza boye, donc aza na bami ya baministre, et puis akenda, avanda na boye matata mpono atatelemi émission toamna intelo aso bobenga na bio, tokutana, abenge poine parce que ayoki sagesse oyo ebima na matoi na ye. So mona baministère tout, bango to bana CD I Love You, baza na CD ya fimbu, bana nango to bayokaka musique na biso na bana mwana bandako, parce que musique oyo un ministre akovanda boye matata mpona ma moto mayele bongo, atanga machike ebele, avandi na bana na ye en famille, azoyoka. Même ata tie clip, ayoka soni te, parce que amona bafille ya moitié nu te, amona bafille bati correct, baparole tout correct, afandi mazoka ensemble na bana na ye. Moyi bato bayoka musique na biso, toza so na souci te, parce que toza tia na bato ya biso bayokaka tia biso, bamikonzi, baresponsable biso, même bapasteur bayokaka biso. Wana eza problème te, eza nde likambo nde na terrain nde bamona bino na bar, babeta bino na boîte, babeta bino. Ebetamaka te. Tinini ebetama? Presque biloko na biso nyonso ebetama na so. Rumba, rumba vraiment boye ebetamaka? Ebetamaka na eza te. Soki na boîte yoka, soki na boîte depuis vanda ti okata nzembo rumba ata moko wazikwa te. Nayokaka te. Oh, eza nango, eza nango. Omoni na mitio mpe, et puis eza boye, yeba yango mpe bato mosusu oyo, bon, bato neti bato baa badanger wana, oyo baa badanger. Nabengi mutu danger? Oyo babengaka oyo bien babetaka rumba badanger na sikoyo bato bisa. Na te. Bato bisa bo sikoyo yebisanga ata rumba nini oyo bato, ata mona mwa nzembo, ata mona nguba yeba wana baba motu aza danger. Bato mosusu babisi ba 70 nzembo awa, donc okomi ta mosusu na okrake, donc okomi na suka, okomi susu na suka so mpo yango okufa soni obimisa ba 70 nzembo. Donc esali yo plaisir makasi mpo I Love You loko esimbaki te. Omoni mpe kuna ndenge mwa nini obi wi, omoni tokokani. Te, nga na bapona bongo te. Nga so oyoki, so oyoki na I Love You, yoka bapito pito pito, ah luka ataka millionnaire pito luka alela bi Wazekwa, bayembeli nga bambongo nyonso misa pesa, bayembeli nga banzembo, nzembo emake neti nzembo oyembeli nga eza te. Tour asengisi nzembo na bwa mabe. Kuna mpe Cobectox ezali, première dame ezali, Saint Podium ezali, blanc blanc ezali, kasi banzembo ya 13e apôtre oyo ya selfie. Ah, nayebi te, nayebi, nayebi ma te, parce que Bino yo depo ofandi kaka pito pito pito. Te, mais ya nzembo eza kati ya bona miso. Wana moko. Oh, mais déjà na bien na mokili eza tona mposa mambo ebele te. Eloko kaka moko ekosala, ekotekisa album neti ebopuka, bato babeta bagénérique. Neti mitu na Congo komona mpe le so si génère ne simbi te po moto ayoka mwa barumba ya mwa pasi omwa te ke ba leader mosusu bakoma obanga te ka ah en tout cas mososo mpena petit wana aza ndoki toluka toluka na façon tozela aya chez biso abwaka aboyaka kaka topose biloko nyonso aboyaka bakara balaka aboyaka mais mitu baanimateur bino botravaille soutien vominga moko nakomela nga talaku ocomprendre. Tika lokuta. Makambo moko boye mais yaka baluka pia. Voilà, voilà. Tokomi déjà koshite, mais eza na dernière question. Lelo Jesek Tipo esoki alobi azonga Cultura Pays Vie e osala ndeni? Bon, wana siko dépend na mokolo kese, parce que nga na mokolo kese. Na bi yo le tant qu'animateur, soki lelo Jesek Tipo alobi bon azozonga Cultura Pays Vie, ekosala ndeni? Bon, ndenge aza na ndenge mabe te, omoni vitesse tokomi nango lelo, tokomi na nouvelle, biso komi na high tech, nouvelle technologie. Donc vitesse tokomi nango lelo, andimi te mwa mai soko ya kwata ezala neti bakoti na kati ya océan mo azomela bagobela mai, comprendre? Po tokomi na vitesse ya makasi. Donc vitesse tokomi nango, donc komi vitesse moko baanimation lelo, Nzambe asali lelo na ntongo, Nzambe na misusu kutu tosalaka neti babord tobeta na boya mabe ya baanimation. Nzambe na asisi osala to tobotoli te, biso tika biso moto tosala yango. Donc tokomi na vitesse mwa makasi, tosala système high tech. Donc nandimi te mwa mai so azonga kwa soki oza so baseka bakitabe kitaba baseka so toseleka déjà. Tokomi na baseri moko soko pati pati film, tokomi na niveau moko olobi eloko moko masse eyemba yango, mokili eyebi nango, comprendre dege biso taka na bia. Ah ya yo tozali no jour wana jour totala match na victoire na nini, omoni dege tokomi bafute na bamikonzi ye na baministre, biso nyonso ye biso tu fembo fembo. Nga moko mokolo na obwaka suti nakomi nde baba so atiaka micro kaka. Donc ma trop bata mosusu na baboîte mpe na moni na baboîte baluka ba DJ sika bakokoma mpe ba DJ, po soki komi mpe DJ eza mpe kaka neti mpe ozobwaka no kaka bacri, olandi kaka bamarula bakopisono mpe bafungoli banini banani banini ça moi genre. Mais animation ma ndenge azonga kitira ndenge mabe te ya ye akwa su vitesse te, po tokomi deya mosika mosika. Voilà, bakomi déjà mosika, tokomi pratiquement na suka, tokomi pratiquement na suka. Mais Eclipse Mososo et après Cultura Pays Vie, ozala nani, okosala nini mpo ozala éternellement epai ya Esgrave te? Après Cultura Pays Vie, na ozalaka musicien te, mpo nga natika ndule kaka ntina odaye bavie bakuluku bakoma sino ba age na babetaka ndule, papa Lutumba kutila babetaka ndule. Après Cultura Pays Vie, na ozalaka musicien muzika na po vi na ngai ya ndule. Wana okoyemba mpe? Bon, nayemba déjà, nayemba de na Cultura Pays. Yemba na moke. Soki banzembo mosusu Yemba na moke. So nzembo mona yemba na Cultura Pays na boma e après kindi kindi moi je sais oh, oh kindi ah mon amour chéri, moi je sais, chéri, moi je sais oh, que tu m'aimes et ils savent que oh, nous nous aimons. Mwanzembo lema ya Cultura Pays Vie eya ya motando mondeleki eleliki akomini yaka no bata tangeta bengelisi na yengenga u mame jelote munde komini yaka. Donc nayemba bastyle moko boye ya barap, nakota bakindoki moko na ya po biso bato toza na style moko na kati ya animation. Meka na rumba. Toza na bastyle moko na kati ya baanimation neti mikolo na boya mabe na oyembela le millionnaire canadien Chico Lubanda, motema ya Saint-Pis Ndombele, bokama Chico Lubanda ya Saint-Pis Ndombele, papa na te Chic na Davina Lubanda, esi okotanga na motema ye osanti. Donc nabetika mokie na mpona. Voilà, donc totelema mbala moko mpo tokomi sikoyo na show. Nga lingaka soki tokomi na show, nalingaka kiti te. Nde totelemi boye, Eclipse Mososo, il y a de milliers de milliers de milliers de gens oyo baotala biso parce que na posa sikoyo bayeba savoir faire na yo. Bwa mabe, bazela nini? Te, bwa mabe bazwa biloko Nzambe asala lelo na ntongo na biloko Nzambe azwa asala na si tosala yango te. Toyebisi atika biso mo tosi tosala yango, yango bazwa na boya mabe ezoya. Mais mwana mboka ngo sikoyo eza te, bozalaka ntango ekóma. Mais pour le moment tobeti deja deuxième version fimbo baléopard eza. Mosusu bazolela. Te. Non, nazalaki na caméra, nazalaki na micro na nga o te. Nde eza wana, natiaki naza na biloko moko ya mikolo oyo, mais naobomba yango. Eza kaka ketombola lokolo lere abombi abo obwaka, babwaki yango kuna, ekomi o oh, tombola lokolo ya ngai te, tombola lokolo, mais obwakaka te. Nga sikoyo nde eza boye, moyen baza nga biloko na nga nde oyo nabwakaka, moyen moto oyo kango par-ci par-là te, parce que déjà omoni rumba na Kongo eza neti matembele, ebota na nsima ndako ya motu nyonso. Mais générique, parolier générique azalaka te. Uma oparolier mo ateka bagénérique ezalaka te. Sikoyo wana eza mingi, bato basombaka sombaka, omoni baotutana tutana bamitu kuna o mama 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 alobaki so nake soma soki oyo yanga, oyo yanga, yanga au juste esala nani. Mais nga bakri nanga eza inspiré par l'Éternel, ebima mpe na kati ya mouvement mpo bazongo eza mwa pasi. Ben oui, donc nayebi ke Papi Ndombele ayebi mamu na oloba na kati ya lubangu na Ngola ye na Bof Bof Beros Marcelo Kavula zero nzi, zero Mvinga Gabriel Kalubi na ingénieur Makitu, bayebi masolo na obeta oyo. Vraiment bozelaka bwa mabe, boyoka biloko ya sika ezoya, boyoka mpe nzembo na ngai oyo nayembela Chiko Lubanda na kati. Sa bato na animateur. Loba bazwaka banini baanimation eyibina na saba kuti ye yolele singe kota na tonga tokobina dansa bakuti ye ye ya bina dansa bakuti ye o tokobina singe kota na tonga ye soko sakani fimbu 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 chikot ye chikot soko pati pati fimbu comprendre akuna mosisole tato yoyo wa ale mosali bomaliaka na fulwe. Makasi na cri oyo, eh. Kachi bango na tata na bango bapakati bango ewolala. Donc identité na yo normalement ezalaka nde oyo, eh? Te, na beta biloko ebele. Boso ozwi neti ba fio, napesa conseil ai mama soda tangi kulune, tika tika kulune ma tika moyibi ngoya o bayaya boluka bulo makutu susu nazonga susu ke buka mokili. Nga aza na besoin ya biloko ya sika, yo ozobwakela biloko ya kala. Biloko ya sika nde eza so na beton siko atake Yesu. Bato bazwa mayele, bato bazwa mayele, bazwa bilengi ya lelo, bazala nango bongo comprendre. Nazosoma sikoyo na ndenge ya kala, eloko napesa exercice tilo moto asala yango te. Neti nani? Octave na beta motu no akomonka te ti lobo koma okosa. Mekango na Ya na bukola e zwa babini yo na santima babini yo na tembe todasi yoyoyo wawawa. Wana sikoyo baseri wana, jesaki moto ayaka na ye akotia no oyo motu na nga abwaka. Nga akitisa nga mo mashebisi na pale na ba. Jesaki moto aya na yo. Oya nanga ndeni ya te, bakotini kuna so bawape wanga azali na Limete. Jesaki moto aya na yo na culture, no? Culture bati poto barépété na Limete ya premier, nga nafa na Limete ya deuxième rue na ye buru esinga ah ya ndeni mouvement culture répété bati mikili bani ya otya tête na ye mpe na baya bubu papa na beta masolo na nga, bayoka ngai bakangaki kuda ya bainstrument to na beti kaka kapela crack, bafungoli babord na nyati mbuma ti pam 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 pam, bien bien bien. Bajos dienya ajos ayebi. Wana cri nini? Nabeta bacri ebele ebele kaka babana interprété interprété album bato osala yo nani wana seri wana, baboka na ndenge kaka ya ondeli baanimateur ya mabelisi oyo asali ngao ya tout droit kaka boye. Nga sikoyo naye sikoyo na nias macri na moko na transforme sikoyo akeboko akikobamba monene su kuna soka dia bwana mwana fiati sekadile ayoyoyoyoyo lifredo reng mososongo ya u naye sikoyo na bilengi wana comprendre lota wani lota wani mamama lota wani yo mukaji wa lote wakachala nyuma bukela tala mukaji wa lote wakachala dibwaja bukela nanga na babilengi moko boye oyo epesaka lelo esala mwa genre. Donc voilà quoi. Donc mingi olobi ate bozela bwa mabe ezoya, bosanti Yesu baanimateur yo fimbu yango aja sur le terrain na esala bango bayokaki te. Sikoyo tosuki wapi? Ese nabengaki mwaki, nabengaki nabengaki ete ye mwa santiki na minute efana bino nde fimbu. Donc des gars non, naleli naleli loba ota vie madilu ah ngai bapeti nanga nayoki bozofinga ngai bozofinga ngai. Donc des fois te, mais ekufe nango te Yesu ye. Donc bobukana te, bolanda chemin, bolanda idéologie, bocomprendre masolo. Bango nyonso balingaka ngai na mikili wa trop numéro na ngai yango oyo po déjà naa na banzembo de mais nzembo moko deya Chiko Lubanda sa sombi yango déjà, talaka millionnaire en wana banzembo. Na banzembo na otya na album moto osabwa mabe ah ezaka soza nzembo na otie owa moto oyembela. Donc moko deya Chiko Lubanda sa zongo millionnaire en dollars canadiens. Donc motema ya Simplice Ndombele, papa na Tishik na Davina Ndombele na kata Canada deux fois te. Donc ba oyo mpe baza na mposa bazwa su nzembo mosusu, bemba bima na ndenge bacri, bakobenga na plus 243 9 91 60 77 41, plus 243 9 91 60 77 41. Babig up pa Yvette Lisiki, Christelle Blacho, masolo deja yango wana boyebi. Alain Salou, mémoire Nzambe, Dieso la London, Guy Basket. Napesi susu babig up na ngai epai ya Vicky Deno na Helsinki, babig up na ngai susu epai ya Junior Mukuna, Maître Toro, Patrik Izai, boyebi kaka ceinture fo zonga g. Bambota to susu epai ya Junior Mukaso na mikili kaka. Et puis so toke na State, masala ngai Destin Kalongi na kati ya États-Unis, oyebi vraiment, on est ensemble. Mososo ye Olive do yeso baanimateur, donc toza na bino ensemble ti suka. Voilà, donc toza aza na bino ensemble tina suka. Là, automatiquement, je salue tout le monde. Bozaki ebele bonotala émission oyo, Freddy Akimbe, Doli Loré, moto na vérité, Bota Bachéri, Juliano Erkamel, Gili Mekatol, Eliane Loulou La Rose, Katianga la Céloise, maman chérie, Merlin Baou, Yona Eric Mayindo, Chancel Mbemba 2002, ebi kosalaka mosala no kitoko parce que oza de 2002, Kabananga Okosha, Georges Bewa et Jean-Paul Elese, oza ebele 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 de la nation. Tonton Bandalhomme invisible, soki natali boye, namonaka ke Herman Ampoyo asala mosala bien, Papi Gene, ça va, ebongo san kitoko, ça dit que non, azo travailler, ça dit azo travailler. Flabel Winnie Akimbe, je te salue aussi et à tout le monde, manager na ngai Edi Akimbe, Ange Akimbe, Yannick Tantoudi Weber et Platine Chipamba, Yannick Nzanga, boza ebele ebele. Gédéon Mavambu et Junior Touareg na Canada, papa na Prestor et Paola Schengen, maman na Prince. Bana Luanda, bana Luanda, staff nanga lona Pati Mambulu, coup direct, yebi kaka na chi congolaise wana wenze ekangi bawenze na kati ya Londres, chi congolaise, Héritier Mvwama, Alain Visor, bino tu wana, bajojo Hidalgo, bovandisaka je nde tolobaka sheu na sheu ata Angola. Vraiment, tozala na bino ensemble quoi. Donc mososo ye fimbu toujours, deux fois te. Fimbu toujours, fimbu ndenge selile kobwaka fimbu. Bye.